Ferre Gola ayemba mpe na autotune, mais c'est un grand chanteur de notre pays. Congolais, tolongwa na babassesse wana juste parce que olingaka motu te, ozokanisaka quand tu passes à la télé mpo oloba likambo moko nde esepelisi bato. Non, nameki kose renseigner ya boye, concert ya Québec ezalaki déjà na programme ya Fally te. Soki Fally asali yango, baartiste oyo batikali tosoutenir ye, tolanda oyo ye asali. Leki na biso Innoss'B, je te dis, jeune frère wana aza organisé à un niveau, nayebi te so nanu akotya bango bongo. Bato basombaki billet ebele te, mais il y a un concert wana asala eza nanu, parce que concert wana esilaki vide bongo te. Faut to comprendre, Fally respecte l'heure. Soki concert ngai banda 18 heures, il monte sur podium. Concert wana ezalaki vide. Maintenant osenga bato wana bayela biso mpe video ya suka ya concert, nzembo ya suka Fally abetaki avant kita, mpo bato babima, tomona mpe salle vide. Après on va plus revenir ici pour parler de ça. D'ailleurs, mundele, biso toyebi ndenge bafonctionnaka. Soki contrat wana eza Fally moto arespectaki te, au lieu producteur wana aleka na internet to na TV kogobe biso basotiste, n'importe quoi, apporter Fally plainte. Congo ekozala kaka négligé te. Babengana bacongolais boye, babetaki bacongolais boye, kutu congolais mo te. Au moins nous avons un Congolais qui nous donne l'honneur. Nous avons un Congolais azo se respecter, après azo respecter bacongolais mobimba. C'est-à-dire, quand un truc comme ça, c'est tous les Congolais qui sont respectés. Aïe! Bandeko babolingo, yokelanga eloko oyo. KLP Distribution, Shelik Kulapa eye. Société KLP Distribution oyo ezali spécialisé na distribution ya baboisson alcoolique lokola whisky, champagne, vin mpe misusu. Bazali koteka baboisson non alcoolisé lokola Coca, Fanta. Oza mobimba. Ezwami awa na l'Île de France oyo bazali kosala distribution partout, mingi mpenza awa na l'Île de France. Livraison ti bisika nyonso okolinga, oyo na salle de fête, oyo na ndako, oyo na dépôt, bisika tu okolinga. Oza mobimba, benga bango na nimero oyo: 068 54 17 740. Société KLP Distribution, Shelik Kulapa, yango nde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique mpe non alcoolisé. Eyokani. Moto lokola Makaus, au lieu de parler album na, album na bango basali dynastie eza na terrain na artiste, lui il prend le temps, atie caméra ye, abayi na ye kofinga soki nini wana esimbi ngai na komidembika, ngai na kolongola bilamba. Mais vous faites, vous parlez de quoi et puis vous faites quoi? So eza solo, Ferre obeta stade ndeti Fally. Ntango abeta stade, côté nyonso bavie ya Wenge barataki, ye akosala même bêtise wana te. Ye il faut aleka. C'est que bato tu baobeta stade après Fally, il faut baleka stade oyo Fally abeti. Bato nyonso bakritikaki, oyembaki na français. Lelo bato tu bango, y compris ndeko na nga Ferre Gola. Moi, j'ai toujours été contre ndeko na nga Ferre Gola. Moi, j'ai toujours été contre ntango bato ne balekaka na bamédia mpona koloba ye asali boye. Mais quand vous passez à la télé mpo bonie na effort oyo ndeko moko asali, après lobi bamoni bino boyo bolingi bosala kaka eloko oyo asalaki, est ce que tozomitala na trois fois? Ela, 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 ela! Nanu ezala te, etikala mpe kozala te na Kinshasa. Société Dieu Existe etieli bino mobange na service ya bacourse nyonso oyo kolinga. Babengi service yango biso ntina porte. Ezali bamoto bozali komona, ezali na service ya bato tu oyo bazali na posa barendre bango service na bacourse nyonso. Tuna ngai nini? O ngai nazali na posa nakende supermarché, me nazali na makasi te ya kokende. Benga bandeko ya Dieu Existe, bango bakosunga yo na mbongo na bango. Bakokende na supermarché, basombeli yo biloko tu ozali nango posa, kobanda na 0 ti na 100 dollar. Bango ntango bakoya, balakisi yo bafacture ya biloko na yo oyo osengaki mpe montant nyonso epesi. Ozongiseli bango mbongo na bango mpo na course basaleli yo, okofuta bango kaka 5 dollar ya pamba. Ezala oza na posa otinda moto na wenze, benga kaka bango, bakorendre yo service, basombeli yo biloko nyonso na mbongo na bango. Ntango bakoya mpa na yo, ozongiseli bango mbongo na bango mpe opesi 5 dollar ya course na yo. Ndeko na ngai mabuka na daya, tala service oyo ekomi koya ntina porte na yo. Ezala mpo na kokende kozwa perruque to plante na yo na salon de coiffure, benga bango, bakosalela course wana. Ntango bakoya, bapesi yo perruque na yo mpe opesi bango 5 dollar ya pamba ya course na yo. Surtout mpo na bino oyo ezalaki te so obimaki, obosani eloko mosusu na ndako, tshombo to nini, bango bazali wana, bakosunga yo soki obengi bango. Na baembouteillage ya Kisasa oyo, moto wewa ekokota partout mpe bakosala shosho, bazweli yo quelque soit distance. Sombele. suka bisanga mpo na bandeko bazali na bato na bango, soit azali kobela, azali na hôpital to mpe azali na ndako, kasi esengeli bakende kolukelo bakisi. Benga bandeko ya Société Dieu Existe, bango bakosunga yo. Okomeli bango bakisi na yo, otindeli bango na mbongo na bango, basombeli yo bakisi, après bayeli yo bafacture na bakisi na bango, ozongiseli bango mbongo et puis ofuti bango mbongo ya course na bango, 5 $ ya pamba, du jamais vu. Ozotuna nga soki bazali wapi? Société Dieu Existe ezwami na Cavali Center, na komi na Gombe, en face na Planète J, na boulevard, deuxième niveau. Oza mobimba to mpe okoki kobenga bango na nimero ya telefone oyo: 089 00 040 81. Na Société Dieu Existe, nyonso eza na sécurité, kobanga na yo te, kasi ezali likambo ya kondima. Nyonso ekomi na réalité, eyokani. Quand tu dis que bato bando bakangi photo atie, je dirais pas peut-être faire directement, mais bagaulois wana, bato affaire oyo bando oleka na batv mpo baloba ayembi na français, ye akanisi nini? Lobi esengaki Ferre ayemba na français yango mpe bato bakomi okritika, ayembi français yango kutu mabe. Pourquoi il faut sikoyo Ferre ayemba na eloko ya mambo autotune? Nga na toka awa, naloba autotune, autotune, mais mokolo Ferre oyemba na autotune, bato baloba nini? Bana Kin, bana ya Poto, bana mikili, yokelanga eloko oyo. Soki olingi ovanda na bacondition ya kitoko mpe elengi, tala esika ya kovanda yango oyo: Flat Hotel Joli Kabelo CPI. Awa soki oye, eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te, nyonso ezali. C'est-à-dire que awa okoya kaka na bilamba ya pamba, okokuta tout ezali: cuisine, salle de bain, chambre joli kitoko, bambetu ya nyekese nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu koloba te, mpo ata mikate ekwei, okolia yango joli kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24, minda pelelele. Soki courant ekei, mobangi na groupe électrogène ezali wana, okosentir kutu te que courant ekendaki. Awa makambo ya kokende koluka mai na bacantine eza te. Mai pepele ya nyama ezali kobima neti kaka awa nde usine ya Régie des eaux ezali, mpo soki mai kaka ekei, bazali na réservation ya mobange nango awa, mbala moko ekomi kobima joli kitoko, bokosentir kutu te que mai awa ekangami. Awa bazali même na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula, numéro 115, quartier Adula, na komi na Bandalungwa, référence église Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI, nyonso pepele neti kaka na film. Bobengisi Fally akobeta na Madagascar, akomi boye na Madagascar, concert bato bayeka 4 personnes. Nde faute ya Fally? Nga kutu d'ailleurs na koloba, soki mpe ke bakosinga ke eza ya solo, Fally ayaki te mpo bato baza te, là je le condamne directement. Donc ça veut dire, mpo na respect, moto ata aza motu moko asombi billet, betela motu wana concert, mpo asombi billet ne mpo ya kotala yo. Mais na oyo nyonso etikali, si quelqu'un azoluka publicité ya Fally, Fally amisalela déjà publicité depuis ntango abandaka koyemba musique mpo akóma oyo aza lelo. Eza publicité mobimba déjà. Navanda, namoni bato baoloba: "Ah, Innoss'B asala émission bande bande eti suka na anglais." C'est-à-dire classe ya lelo eza classe alobi te. Moto asala émission na anglais, mais eza normal mpo na Congo. Eh, Seigneur, mpo na Congolais, c'est extraordinaire. Asala émission na anglais, bakomisi yango kutu na polémique. Aza na bila 24 ans, oluka Ferre alobela anglais to français ya bien lelo. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Nathalie Makope. Bitumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Ken Mpiana. Ken Mpiana. Ken Mpiana. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture ya Nganda Taba chez Jonga de awa. Bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4, ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui frérot, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga chez Djonga. Soki olingi osala ba reservation, obengi na ba numero oyo pe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Vous êtes nombreux à nous suivre, pardonnez-moi, très chers internautes, mesdames, messieurs, eh bien, comprenez que c'est pour le compte de Fimbu na Fimbu News avec votre humble serviteur Valdi Tambo. En tout cas, bana poto, bana mokili mobimba, na lela bino ya kosakana te, surtout bino baye oyo botalaka biso awa vraiment esalaka ngai esengo ya kosakana te ntango namona bo interaction esalama entre biso na bino après avoir koemettre bo bavideo na biso online nde bokomelaka biso suggestion, remarque, préoccupation esalaka biso kitoko kitoko vraiment makasi. En tout cas, bosala na biso kaka bongo, bomesana na biso kaka bongo, malembe malembe tokokóma esika bino bolingi. Nayeke bato baza ebele basangani mpona kotala biso na kati ya restaurant yolo ezono na Dallas pa Maréchal Souveyesa, napesi bino mbote. Nayebi ke bandeko mosusu basangani na kati ya business class na Molenbeek pa papa na biso le boss Placide Ebio, napesi bino mpe mbote. Mama Lisette Lokange Lifoku, une femme pas comme les autres, lelo ebandi tika nayesa bino nyonso ke lelo naza bongo na ingénieur Alex, l'ingénieur Alex Mboma oyo wapi soki aye na plateau atikaka vraiment batrace na bacommunication na ye ntango emetaka wana, vraiment nayeki esalaka bino kitoko mpo bokomelaka nga mwa trop. Yango lelo nalingai nazala na ye mpo tomeka vraiment kosolola na ye concernant maye nyonso ezali bongo sur la toile. Nayebisaki bino lobi ke santé eza mwa bien te, mais nazali kobunda kaka pour lier l'utile à l'agréable ensemble na ndeko na ngai qui est derrière la caméra. Nayebi ke na kosaluer pour commencer notre communication. Bonjour ingénieur Alex. Bonjour Valdi Tambwe. Boni santé? Santé kitoko, Nzambe azosunga, nyonso ezokende bien. Otya bato wana babengaka nga, bato babengaka na nkombo na otya bango wapi? Bon, eza déjà pour commencer na profiter na apesa bango merci, baabonné nyonso ya Fimbu na Fimbu et puis bandeko nyonso balingaka bonne musique. Je pense que balandaka émission, hein, moi je toujours dis que nayaka na émission te mpona parler sur un artiste, un seul artiste musicien. Na ngai nayaka mpona lobela baartiste na biso ya Congo, makambo ezoleka na musique na biso. So question etuni nga sur Ferre, na oloba répondre sur Ferre, etuni nga sur Héritier, na répondre sur Héritier, sur Fally, na répondre sur Fally, si vieux na biso Kofi, vieux na biso Wera to JB Mpiana. Donc moi je suis là pour tout le monde, quoi. Je pense que bato bakomi comprendre langage na nga petit à petit, bazo comprendre place naza, voilà. En tout cas merci. Bato plein babenga ebele. Yo toyebi ke santé ezanga mwa bien te, grippe ezodérange nga, malaria côté mosusu, mais en dépit ya yango nayebi nazwa yo kaka mpo esala bango mpena kitoko. Lelo oyo makambo olobela eza vraiment ebele. Côté Fally Ipupa, actualité ezangaka te. Côté ya Jésus de Nuance mpe kuna ezali mai na poto bandango na Kofi Olomide, esika tomoni baannonce bongo tournée oyo ekozala bongo na Canada, ekozala bongo nano na ville ya Toronto et puis bakoyamba bongo Montréal ainsi que na Quartier Latin mobimba. Na ete mwa commentaire na yo moke. Nga déjà na eza annonce bongo ya Cindy Le Cœur. Ouais, déjà na oloba félicitations et puis bon courage na Quartier Latin. Et ça fait très longtemps basala tournée américaine wana. Étant que Congolais, na soutenir bango et puis je vais demander à tous les Congolais qui aiment de la bonne musique et à drapeau na biso encore une fois européen na niveau à Canada. Donc to soutenir vieux na biso Koffi Olomide et les autres, tout le Quartier Latin pour la tournée na bango. Bonne chance na bango et puis les gars bien. En tout cas merci, bonne chance na bino le Quartier Latin. Nayebi ke ekokende kitoko na baomba ya kola, baCindy Le Cœur, bavieux Njora. En tout cas bonne chance na bino. Tobetaka liso, tozalaka kota likolo kuna. Tobeta tour na États-Unis moke, esika tomonaki bongo ndeko na biso Innoss'B, Innocent Balume, le jeune leader, ati kozwa bongo trophée. Namoni à part koféliciter nano mpo na âge na mosala, la polémique oyo motourne autour ya trophée yango, nayebi te commentaire noni oyo kosala. Bon, nga déjà, likambo fo toloba ngo mwa bien, nazalaka contre bato oyo batraitaka Innoss'B na âge aza moke. Il a, je crois, 24 ans aujourd'hui, aza mokolo, azo makambo azosala na âge ne. Je pense que parce que Wizkid abandi succès na âge ya moke, aza lelo na bajet privé, aza mpe kaka na âge ya moke par rapport à bavieux. Je crois que Innoss'B, soki kutu tobi tolanda bien na âge musical depuis 2010 wana ti lelo, jeune frère na biso azokende na ba 12 ans déjà ya carrière. Donc bato mosusu, soki tozwi babina file, baa mokolo na ye, mais baa na combien na carrière na bango? Soki tozwi Héritier, aza mokolo na ye, aza na quand même même pas 10 ans. Donc ça veut dire Carrière que solo. Ça veut dire que na carrière ya Innoss'B, Innoss'B aza na avance ya Aza bato ebele. Majeur déjà. Aza vraiment, aza mpenza. Et puis musique, Michael Jackson abanda succès na 9 ans. Donc la musique, âge pende po emo nde tosalama, totala na âge na ye. Il a 24 ans, mambo azosala na âge na ye, je pense que ezokende bien. Ngai eloko nakoloba, c'est un Congolais. J'ai toujours dit, Congolais nyonso akosala eloko ya bien, ngai na kosoutenir ye. Donc félicitations na ye encore une fois. Drapeau na biso ya Congo epepi lisusu na Afrique centrale. Tobimi su parce que tosouffrir, ça fait pas longtemps tozalaki ka musique ya Congo ekiti, Banigérien basali boye. Lelo tomoni ke musique na biso ekomi lisusu kozwa place nango. Tobandaki na rumba awa, bakomisaki yango nini na UNESCO. Patrimoine na patrimoine immatériel. Immatériel. Tolongwe awa, tomoni lelo bandeko na biso baFally, baozwela biso batrophée devant baartiste ya minene ya Afrique. Lelo eza ndeko na biso toleki, jeune frère na biso Innoss'B azwi trophée ya meilleur artiste de Afrique centrale. Moi, ça peut que me faire plaisir. Donc Très bien. ça m'a vraiment plaisir étant qu'un Congolais. Voilà, biloko ya boye nde Patriotisme. faut soutenir. Donc ça sert à rien toya tokomo tongi tobanda les contraire, bato basala polémique ou pas, parce que il a Fally aussi qui était là, azalaki nominé, baartiste ya minene bazalaki wana. Ba Wizkid. Ba Wizkid bazalaki nominé, mais Innoss'B azwi trophée mpa na bango. Moi, je pense que même mpo na Fally, aza na esengo amonaki au moins une fois trophée ye Congo, parce que eza na honneur na biso. Soki ezalaki bajoueur ya Léopard awa, balinga bayamba bango na président. Je pense que ya moko mpe tosepelaka eloko ya bongo esalami na niveau États-Unis, drapeau ya Congo epepi. Pourquoi pas mpo soki faut mpe bayamba mpe Innoss'B ndenge tomona yango na bajoueur ya Congo, puisque c'est toujours le Congo qui gagne, quoi. Félicitations à lui et puis na oyebisa ye et bon courage à foncer lisusu, à travailler sur makasi. Ben voilà, donc eza plaisir mpona biso Bacongolais. En tout cas, merci, félicitations à Innoss'B, na famille na ye mobimba oyo baaccompagnaka ye. Vraiment, namoni esalaka kitoko ya kosala te, bozalaka bongo mpo esala toujours makambo, epesaka toujours makambo. Toujours évolue, obeti lisolo ya rumba en tant que patrimoine immatériel reconnu na UNESCO, na UNESCO. Lelo tozwa chanson moko ya rumba na nkombo ya Science Fiction. Yo, en tant que yo mpena musicien, Bon, déjà to nabengi musicien, ingénieur. Comprendre déjà awa nayoki bato ebele, bamosusu balobi Fally asali monotonie. Oui, oui. Natali bémission mo, bato mosusu balobi ezaka nzembo ya Terminator. Le gars, franchement, Congolais, moi je comprends, eza peut-être motema mabe ya Congolais. Je comprends que Congolais akoma osala propre ndeko ne mabe. Oyebi, ngai naloba eloko moko: soki lelo Valdi okomi na bamapango, okomi na bakar, biso bato toyebi yo, biso bato ozala no totraite oyo ye wana bolande akota baloge ya koma PD. C'est-à-dire, on dirait moto akosala eloko ya bien te na Congo, eza kopekisa. Ce qui est bizarre, nayebi te bato mosusu bamona yango ndenge nini quand ils voient que Congolais abombaka ndeko na ye moko Congolais. Lelo il faut Congolais ayeba, parce que ah, toloba sikoyo na ndenge mpenza cop naki professionnalisme, Fally, faut tosala différence ya style ya mutu avant tobenga yango monotonie. Très bien. C'est-à-dire, lelo soki tozwi bakasave, style na bango babetaka eza zouk machine. Olandi, oyoka pression nzembo, tu as l'impression banzembo na bango depuis tozala mike, tookola nde guitare Jacob wana ebanda obeta partout. Ya monotonie te, eza style na bango. Quand tu dis un rappeur, moto asala musique rap, akorappe, que ce soit underground, que ce soit hip hop ou quoi, c'est du rap, akosala lelo rap. Soki oyoki rap, oyoki rap française, tu as l'impression batutu barapaka, on dirait Booba, on dirait batutu bazo, eza style ya rap wana. Fally sikoyo style na ye yango wana. Donc moi je vois le mal abeti nzembo soki eza deta mutu mosusu abene ekona eh, eh, Claudia soki mais yango na style ya Fally te. Bolinga yemba ndenge nini? Tokos musique kaka. Bon, nayebi te soki Tokos musique asangisaka musique urbaine na mami mami na biso, ça je sais pas, ye moko nda oyeba. Na bina meni yo ne sikola litoi na ndongo oyoki science fiction. Te nga sikola nayoki ntango nayoki mpenza ke non noko na début il y avait un peu d'ondorgoan na kati, c'est-à-dire un mwa bagroove ya but ezalaki mwa kuna, mais guitare ya biso après na refrain ye mpenza mpenza biso mami mami. Siko so bato balobi ke omoni omoni Quartier Latin. Ça fait très longtemps biso tout otraita Koffi Olomide, banzembo na ekokanaka nde ezalaka ndenge moko, eza musique moko. Heureusement vieux moko abengaki musique, abengaki musique na ye tchatcho, c'est-à-dire vieux na biso aza na barythme moko, okobanda oyemba guitare wana, ngai ebeta moyembeli yango ata 20 chansons na kati, yango nde style na ye. Fally aussi pareil, Fally ana baka nzembo wana abeti, soki oyembi une minute oyemba yango na kati, oke na Terminator oyo bato bazoba, oyemba yango na kati, oke na baninel, c'est-à-dire yango wana nde style ya Fally. Nayebi te, d'ailleurs naki professionnalisme baloba so obetaka piano, il faut beta kaka piano. So okomi obeta guitare basse, accompagnement, okomi na badro, so okomi polyvalent, c'est koza sous professionnel te. Polyvalent aza professionnel. Professionnel veut dire so obetaka batterie, voilà, obetaka batterie, otanga ntiki nango, oza na diplôme nango, yango kaka oyebi kosala. Mo nde biso tosala awa, nazwi motu na studio, na programme, nasala arrangement, nabeti baclavier, nake encore plus loin, nasali baprise de voix, nasali baprise ya bainstrument, après na mixe, so otie mpe teti na masterisé. Mais nayebi te s'il faut babenga biso banzembe okwa na mundele, ça pose un peu problème na mundele. Quand oza beatmaker, oza beatmaker, toyebi eh, David Guetta aza beatmaker, asalaka kaka son. Ingénieur oyo Koffi lelo aye, Philippe Gaze, asali oyo lelo na rumba na biso, asali ebele, atikala jamais kosala prise de voix ni komixe ni ye, asalaka kaka programmation. Asilisi okoyemba, naoyemba na studio ya Valdi, aye asali transfert ya bafichier, nofuti ye mbongo na ye, akei. Na mundele programmeur aza programme, moto asala prise de voix azaka, moto asala, moto amixaka azaka, moto amixaka, moto asala. Donc sadi moto yango wana nde babengaki professionnalisme. Parce que soki Fally rumba na ye, style na ye, d'ailleurs en tant que professionnel na nkombo aza nango ya monene, c'est-à-dire faut azala na identité moko. Soki ata ayembi te, oyoki kaka phrase ya liboso ya guitare ebandi, motu faut aloba déjà oyo Fally. Yango nde babengaki professionnel. Soki identité eza lisusu te, seke wana ekomi compliqué. Na baniveau bakomi nango, faut babanda identité. Moni ba P Square, so oyoki ata bayembi te, ata lelo so babeti kaka instrumental moko, oloba oyo musique ya ba P Square. Yango wana nde esalaka ki professionnalisme. Sans voix. Donc moi je vois que je vois très mal na bato baokanisa que bazocritique yango pour dire que Fally abeti monotonie te. Eza style ya Fally, yango wana style ya Fally oyo abandaka barumba, oyo abetaka barumba nde yango wana. C'est-à-dire que bato mosusu nayoki bake mpe plus loin pour dire que abeti batexte moko ezanga nango ntina, asali soni na nango, ayebi te ke na Congo awa, s'il faut parler de texte, banda na éternellement Fally aka na batexte ezalaka riche. Bon, moi peut-être nayoka ye nanu tabeta banzembo moko patriotique, peut-être wana nayoka nano te, mais na côté mpena mambo barumba oyo azala nango, je trouve qu'azala na batexte oyo ezalaka profond, puis ezalaka bien. Moto amoni ke batexte wana yango te. Bachanson patriotique mpe ezali, tomona ayembela mpona bandeko na so est. Ya est, mais oui, moi je dis il n'est pas trop na kati album. Voilà, na kati album oyo kaka ayembaki nzembo moko, il a parlé de la société mamo. Il est plus na mambo barumba et puis na mambo na makambo nde aza nango plus barumba. Ngai nayoki nzembo wana, je crois, na voiture na nga deux ou trois fois. Je vois pas place nini nakoloba ke awa peut-être c'est que je pas vraiment aimé eza bachœur nango. Je trouve que asali bakano nde tosalaka kaka matie voix na ye na avant plat. Bon, eza mpe style na ye, eza bongo, mais nga couleur ya chœur nango nde dérange nga légèrement. Mais sauf que en soi, sur 10, moi je lui donne 7 sur 10. Je trouve que ça va, c'est son style. Bato deya balongola. D'ailleurs je crois que lui-même aussi il comprend. Soki motu moko aye po alobake Fally akoma osala monotonie te, bato bazokanisa eza monotonie, eza monotonie te, eza nde style ya Fally. Nayebi te soki bolingi bomona kaka ye abeti salsa, abeti chacha, abeti bossa nova, abeti soki nini, nayebi te so yango bato baoluka, mais style ya Fally yango wana. C'est-à-dire oyo ye moko abengaka yango, aza na guitare na ye moko na banzembo ne, so oyoki yango kaka, olobi ke oyo Fally. Yango wana ndeki professionnalisme. Donc je pense que nzembo eza très bien, bato bayoka yango mpi baconsommer. Encore une fois, un Congolais, frère na nga oyo asala eloko ya bien, drapeau ya Congo ezopepa. En tout cas, merci ingénieur. Ingénieur Alex, tozo évoluer malembe malembe. Ouais, tout à l'heure ote kolobela moi avant o répondre na motu na science fiction. Tolobela moi binde bato kala bakomaki koloba ke musique na biso ekiti bato boye bazwi biso place. Mpona mwa analyse nini okosala makambo wana? Est-ce que bazwaka biso mpenza place ou soit bazwaki place yango mais tozongela place na biso nayebi te toza wapi? Yango wana, yango wana omoni, il faut topesa merci na ba na ba na bafali, na ba ba ba, ba Innoss'B, na baFerre. Il faut topesa merci parce que bajeune oyo baye sika, parce que biso Congo mabe na biso, tovandaki na quatrième génération wana. Ah, musique tobanda okanisaki musique esuki na Wenge, c'est-à-dire on a dit consommer que de même truc, c'est-à-dire eza lokola ndako moko baliaka kaka pondu. Pendant technologie ezo avancé, makambo ekomi mambo ya bainternet, makambo ekomi mambo ya baYouTube, il faut ozala na bapage. Fally, on dirait ayebaki yango avant. Yango monika kote makambo yango ntongo aza lelo na chaîne eza na babone ebele mpo akotanga ntongo. Sikoyo bato biso tonomona baleki biso jusqu'à ke bango bazalaki na page. Ntango baleki oyo mpe baye lelo, tozomona baRobino Mundibu, baFabregas maestro, babina file, c'est-à-dire batango sikoyo bango mpe baye bakoti mpe na mambo baYouTube banini. Et puis lelo toyoki musique urbaine ekomi okota nani. Tomoni Ferre abimisi album, abeti banini urbaine. Tomoni Fally kuna aza na Tokos na ye, Innoss'B koto oyo Afro Congo, et directement on s'est retrouvé na univers wana. Tobandaki kokanisa ke tozalaki su na page te. Moi, je pense que tozalaki kaka na page, mais on avait trop du Wenge ya quatrième génération na biso. Musique na biso toyebaki efe banda ka ka comme seben lokola Zaiko, bato babina esili. Pendant bandeko na biso ya Nigeria basali afrobeat. Afro, ça veut dire bazwi musique na bango ya mboka oyo biso obengaka tradi moderne. Oyoka aoyemba na monoko na bango ya mboka, guitare peut-être ezobeta bainstrument oyo ya moderne, mais beat nango sikoyo atie baaméricain. Ah, bapesi yango afrobeat, et puis bapesi yango eloko moko boye eye. Siko biso tobanda okanisa totikala kaka na rumba na biso wana tobetaka sebe lokola Zaiko. Bobandino totikalaki trop image na bavie na biso. Mais tokoki mpe kotikala mpe kaka wana, mais topesi yango, tovalorize yango lisusu. Mais c'est ce qu'on a fait. Donc ça veut dire que banigérien mpe baa na style na bango, babakisi kaka eloko moko mpo bas'adapte. Eza lokola motu lelo bavoiture ya 3 pédale ezosila, ekomi 2 pédales, c'est-à-dire mokili ezo évolue. C'est que il faut somba voiture, soso voiture lelo ezala 2 pédales, manuel ezolongwa. Tozalaka na bacassette VHS, toye na ba DVD, lelo ekóma baflash disque. Siko bino bozala na retard te nde so biso tongi totikalaka na VHS. Ekóma kokoti na kati ya boutique, oluka cassette ya VHS eza kutu te. C'est-à-dire ngai na oluka émission ya Valita nzoka lelo songi natala o nabeti kaka na YouTube. Yango oyo ebanda kopose biso point parce que tozalaki na légèrement en retard na côté technologique ebango. Yango fallait to remercier bafali na biso. Ntongo bafali mpe baye, omoni ke le gars il était tout le temps avec eux, tout le temps comme ça. Basali boye, ye pa yango abando balokola savon, ezomona lokola eloko ya sika na bacongolais. Aya azokanga bafoto na bango te, nzoka ezalaki nde yango wana. Afali kende bongo, okutani na star mo, okangi foto ti obimisi bapage, osali boye. Ba voilà, lelo bandeko nyonso tu balandi. Tomoni sikoyo ke te, Congo toza makasi adi, toza kaka na style na biso. Innoss'B abenga yango Afro Congo, eza kaka style na biso. Azwi kaka eloko moko, abakisi, ekei. Fally, Tokos, musique na ye eza kaka musique na biso. Mazwi Tokos na ye wana, abakisi, et puis mais voilà. Donc so nayoki yo bien, ntango bandeko oyo liboso bandoleka na batélévision, ntango mosusu mpo banie baeffort oyo bafali bande kosala déjà, bandobeta masolo oyo toloba tout à l'heure, aokanga bafoto complexe, biso totindi ayemba banzembo bafrançais boye na boye. Lelo ntango omoni mopiku nyonso elandi nzela wana, elobelo nini? Yango wana, yango wana mabe ya Congolais. Congolais, il faut tozwaka temps. Lelo Innoss'B azwi trophée ya meilleur artiste ya Afrique centrale, mais il faut totala baeffort oyo ndeko na biso wana asali. Biso mpe tosala pour que lobi ezala bina file, pour que lobi ezala Fabregas, pourquoi pas Héritier Watanabe. Ole tovanda kaka, tobanda koloba eza eloko nini, trophée yango nini, eza apesi mbongo oyo asombi. C'est-à-dire Congolais a un problème. Fally azalaki, on dirait, visionnaire. Ayeba Fally afungola bapage ntongo. Je crois il pouvait être le premier, hein, c'est-à-dire bamusicien na biso ya mame mame pene ya Kinshasa, akozala ya liboso. Yango nomoni lelo bato mpe bacomprendre ke fe etambolaka bongo. Bon, c'est pourquoi je dis parfois il faut tourner la langue cette fois, puisqu'après ekoma bête, excusez-moi le terme. Ça veut dire que Vadi asala émission na caméra moko boye Magix. Aya nga lakisa ni émission ya YouTube, okobomela ngo nzoto ya caméra Magix te. Vali aza nde, Vali nde aza nde na trop d'avance parce que asombaki caméra qualité, image na son ya bien. Pendant bino sikoyo bokomi koluka yango 2 3 ans après, bino mpe bokóma na bamagix mpo ba DSLR ekosila. Donc ça dit cette avance là, soki bato tu mpe bakendaki nzela moko na Fally nde lelo toa lisusu mpe mosika. Logar yango amibengaka aigle na yebi te, ayaki na vision na ye moko boye mosika. Bato nyonso bakritikaki, oyembaki na français. Lelo bato tu bango, y compris ndeko na nga Ferre Gola. Moi, j'ai toujours été contre ndeko na nga Ferre Gola. Moi, j'ai toujours, j'ai toujours été contre. Tant que bato baleka na ba média pour na koloba ye asali boye. Mais quand vous passez à la télé, po bo nier na effort ndeko moko asali, après lobi ba moni bino boyo bolingi bosala kaka eloko ye asalaki. Est-ce que tozo mitala na trois fois? Donc, ça veut dire moi je préfère ce que eloko ndeko moko azosala eza na art, eza na nzela, eza bien. To soutenir ye po yo lobi ntango osala ngo bato balobaka c'est pour les Congolais. C'est toujours le Congo qui gagne. Parce que ndeko, quand tu dis que bato bando bakangi photo atie, je dirais pas peut-être faire directement, mais bagaulois wana bato affaire oyo bando oleka na batv mpo baloba ayembi na français, ye akanisi nini? Lobi esengaki Ferre ayemba na français yango mpe bato bakoma okitika ayembi français yango kutu mabe. Pourquoi il faut sikoyo Ferre ayemba na eloko ya mambo autotune? Nga na toka awa na loba autotune, autotune, mais mokolo Ferre oyemba na autotune, bato baloba nini? Nauti Paris, nakokende Bruxelles, namona bango, tosolola masolo. Nakoma na Bundese, balobi kende na tamtame, na tametame, yokofana na nyekese aneo neo tamtame aneo. Dibidibidibidibi yo na naniene yo lelelelelelele tam tam yo na nanie. Nous, c'est la compétence. Et chez nous, du luxe et de la présence. Wifi au bord, c'est la classe. Donc, Kwenda Futuka, tu es à l'aise, pépère. Donc, Tokos, mais surtout, chez Tam Tam Voyage. Aneo neo tamtame aneo, kumba biso na nzela lola aneo, evandeli ya kwire aneo, wifi ya bore mela lola. Bato lokola biso batutu kaloji, ntango tozoya na Tamtam Voyage, c'est la classe. Eh, ça c'est comme Wenge Big Family. Neo Tam Tam, il n'y a pas deux, le seul. Ça veut dire soki eza lokola effet moko boye oyo eza na succès actuellement na bamusique urbaine, soki otia na banzembo mpo oyoka elengi nango, et surtout si tu as une très belle voix lokola Ferre, une très belle voix, ozwi susu autotune te, seka bomi mokili. Parce que yo daya soki oloba daya mabe mpo na autotune, mokolo oyeba nzembo atia autotune, tu expliques quoi aux gens? Toyoka na collègue no ingénieur lokola ve na biso nani, Olivier Chimanga, bapesaka biso version mo balobi na biso autotune eza mpona nango bandeni bato baparese, tolobenga kaka sur le plan musical quoi, bato baza pena fort te, babakisa yango mpo ebakisela bango l'artificiel. Oyebi, naloba na émission mo lelo na bandela lisusu, effet ya autotune basala yango mpona musique te d'abord. Lelo bato bameka me kozwa temps oyokanga autotune, moto asala yango ezalaki mpona bato bakenda koluka pétrole na kati ya mai. C'est-à-dire, c'est un logiciel oyo soki oza nango na kati, azopermettre boyeba ke pétrole eza awa. C'est-à-dire mpona barecherche ya koyeba pétrole eza evandi wapi. C'était pour ça. Mais après eyaki tellement bien que les gens jouent et comment lokola bato basala pétrole bakoma jouer nango. Ça, si tu veux déformer ta voix ekoma na ndenge moko, c'est-à-dire ekoma kitoko moko, tu peux aussi l'utiliser nde noko. Banosala yango comme instrument mpe kaka ya passer communication na Non, c'est-à-dire ebanda odétecte, ebandaki kodétecte. Omoni, bon, nayebi te, naza makasi te na makambo ya domaine wana pétrole, mais je pense que ebandaki kodétecte parce que mindele baza na baappareil baotia oyo oyoka. Omoni, soki mai ezoleka na se, bruit ya mai na bruit ya pétrole, oyebaka oyo eza bruit ya mai, oyo eza, voilà. Yango sikoyo ebandaki kopermettre bango badifférencier mai na pétrole. C'était ça. Mais c'était tellement beau que nde moto asalaki autotune wana amemela biso yango na musique. Au début ezalaki mpona ezalaki kocorriger voix, c'est-à-dire moto, voilà, moto azalaki, moto azoyemba aza na problème ya bajustesse. Soki otie autotune, même pour quelqu'un, un débutant, c'est-à-dire quelqu'un qui a moins d'expérience ya koyemba, je dis bien, bato bayokanga bien, au début ntango effet wana eye sika, ebandaki koaider bato badébutant, c'est-à-dire bato baza na badébut na bango mpona koyemba, ils avaient un problème mpona bajustesse ya banote. Soki otie ye autotune, ezopermettre quand même avanda légèrement, c'est-à-dire moi bacorrection. Mais actuellement autotune ezojouer sous rôle wana te. Actuellement autotune ekomi lokola bareverb, lokola badelay, lokola bachorus, c'est-à-dire ekomi lokola baeffet nyonso, ekomi lokola baeffet nyonso batiaka na voix, reverb, delay ou chorus, ekomi normal. C'est-à-dire ekomi kodépendre na bastyle. Na kopesa exemple, lelo biso ntango totiaka badelay na voix, soki mwana mwasi moto ayemi nzembo moko ya slow, c'est-à-dire ya malembe lokola baCéline Dion to baLara Fabian, ndenge na korégler delay na ye eza ndenge moko te na ndenge na korégler delay ya Bill Clinton soki asala animation. Donc c'est-à-dire que lelo mpe Autotune akomi kojouer rôle wana, c'est-à-dire comme na bastyle oyo omoni mpena nzembo oyo Ferre, il a une très belle voix, il chante bien, mais par rapport ya style totie autotune, c'est-à-dire ça mène maintenant une autre couleur. Tokóma lisusu koutiliser autotune te mpo na kocorriger voix te, parce que nga namona bato baloba nasala baémission pour dire Fally asali succès ala nzembo éternellement, ezalaka na autotune. Fally ayembi kokoko, ezalaka na autotune. Album na ye Droit Chemin mobimba, barumba tout kitoko, ezalaka na autotune. Baalbum no asali oyo ya barumba na biso, atiaka autotune na nzembo nini? C'est-à-dire que c'est juste une couleur. Lelo songa na tielo autotune na tio te mpo ebongiso na voix te. Toza encore na balogiciel mosusu oyo tokocorriger mpe voix ya bien kutu koleka na autotune. Eza lelo mpe mondele kutu akoma kosala logiciel nyonso, asali logiciel atie na kati ya logiciel kaka, oza na possibilité ya kozwa ya kosala correction ya voix. Mais tokóma kotia autotune juste pour une couleur par rapport ya style moto abeteli. Donc eza lisusu te ndenge bato bandolo bafaire. Congolais, faut to avancer, tolongwa na kati ya mama. Mutu lokola Ferre Gola ayemba mpe na autotune, mais c'est un grand chanteur de notre pays, il a une très belle voix. Batiaka autotune mpe corriger. Autotune ezalaka na bastudio nyonso, ezalaka na bastudio nyonso? En fait, eza effet oye sika. Au début ezalaka te. Tobeta lisolo lokola badelay, bareverb, bachorus te, parce que wana nde ezalaka avant. Mais autotune eye nsima. Ntango eye nsima, baaméricain, badelay, bachorus, bareverb te, wana eza mpona kotia elengi na voix mosusu. Effet mosusu otia mpo abakisa mwa chaleur na voix mosusu, ezopermettre voix vanda na musique, azala Voilà, etia fleur et tout. Donc eza même na minute azojouer même rôle na bareverb, na badelay, na baeffet, tout, sauf que biso omoni baaméricain babimisi yango plus, parce que eh, bango bando utiliser yango na bamusique na bango, la musique rock, la musique pop, la musique, tu vois. Donc bazotia yango et ça fait beau. Ekomaki style. Nayebi so mutu lokola Bobby Brown to mutu lokola Chris Brown ayebi oyemba te. So batie autotune mpo yo corriger Chris Brown na nini? Chris Brown batie autotune, ocorriger ndeti na nini? Tozala na sérieux, ocorriger Chris Brown na nini? Tozwi moto lokola Rihanna. Rihanna eboyemba ata na poso autotune mpo bacorriger Rihanna na batitre ya techno wana beta bowu baotia autotune. Donc ça veut dire que lelo autotune ekoma mpona couleur. Congolais, tolongwa na babassesse wana juste parce que olingaka motu te, ozokanisa quand tu passes à la télé mpo oloba likambo moko nde esepelisi bato. Non, c'est tellement archaïque, c'est tellement bête, excusez-moi encore une fois pour le terme, que tolandaka makambo mike parce que olingi motu te. Mais autotune lelo, c'est une couleur. Fally sikoyo akoma koutiliser. Moi, je vu na concert moko abetaki awa oyo atiaka autotune. Oyo autotune ebomi, ebimisi na note, juste que eza effet moko efonctionnaka na banote yango wana. Quand tu veux utiliser yango, moni Fally fait un effort, azala vraiment professionnel, il travaille avec des ingénieurs oyo aye apréfère voyager na bango, parce que quand tu fais la balance, oyema neti amor ezala na note nini, na do par exemple, faut batia autotune na do et puis on enregistre. Lelo numérique ekoma, c'est-à-dire so ekomi kaka boobeta nzembo nini, amor ofini, numérique achange mbala moko, aye na balance wana. Nu ezalaki déjà calé. Azolinga abanda akoma kosalela autotune na scène juste pour reproduire bato couleur ya nzembo ndenge moto ayokaka yango na CD. J'avais dit na émission moko awa que Fally, nzembo akokoko, tomona Philippe Gez atia baeffet ebele. Eza nzembo moko na musique mpenza boye, so oyoki nsima nango ya Quartier Latin ezalaki di wow. Mais Kofi avait, il avait du mal, Quartier Latin, mpo bainterpréter nzembo wana baconcert. Ngai naza na Fespam en 2003, je crois, na Brazzaville, mais nzembo wana to bamatisi yango, basilisi yango te, bakata mpo bato basepela te, c'est-à-dire bato baretrouve te, parce que koreproduire musique wana, c'était pas facile. Yango lelo omoni Fally akoma utiliser baboîte à rythme na baconcert juste pour reproduire. Soki clap ezalaki, babeta mpe clap na nzembo, c'est-à-dire moto aza na concert ayoka clap wana ezobeta ndenge ayokaka yango na nzembo. Yango nde babengaka professionnalisme. Donc c'est pourquoi il utilise aussi baautotune na concert. Soki nzembo wana atiaka autotune, akoyemba nzembo wana na autotune mpo bato badécouvrir Fally oyo bayokaki ye na disque. Voilà. En tout cas, merci ingénieur Alex Tokele Malembe Malembe. Nayebi ke kulutu Eric Mukweso aotalanga depuis quelque part, babi maison Ephraim nde makambo na kulutu Alino Mokemo London. Madame Olga Kabelo alakaki bino ke wafungola bongo mobange na boutique kuna na Bruxelles moko le 10 septembre oyo. Donc en tout cas, korater te mpo réduction ya baprix eza vraiment na 30. Ya kozwa perruque no ya kitoko, ya kozwa nyonso olingi, balace frontal wana nyonso ekozala wana avec impact na idéologie. Nayebi ke ye mei, ye mei babi l'architecte excellent Merveille Kimbuta atala biso depuis 001. Apesi yo mbote na ye moko, fils ya papa Blaise Mbuku extraterrestre. So nakotisaka mabanga boye eza mpo napesa mpe invité na nga ta ya kopema moke. Alobi mwa trop na molungi oyo ezalaka bon na kati ya mboka ya Kinshasa. Lutu jojo wa l'Italia, yebi kaka ndenge ekendaka. Ingénieur Alex. Sans se voiler les faces, tomoni ba vidéo ezali kotambola bongo na réseaux sociaux. Concert ya Fally na Québec esimbi te. Bon, déjà bandeko faut ba ba comprendre nga euh, avant baya na ba commentaire misusu po baloba que tu parles que de Fally otiaka soki tu, tu amplifies te aza na actualité nga mna tuna ba question euh, et puis et puis Fally yango oyo na oyo nalobela quand même naolobela na orchestre oyo ya ya nsima ndako na biso te nalobela Fally aza grand artiste ya mboka na biso et il fait bien son travail lelo soki aza na tournée na libanda mboka c'est-à-dire que biso bato totikali tolandela ndeko na biso faut toyeba Fally azwi malaise mpo na nini Fally akweyaki mpo na nini Fally alalaki ndenge faut toyeba ndeko na biso lokola bajogo na biso so babimi bakebeta tolala kaka totala léopard est ce que baliaki nini. Donc il faut toyeba. Alors nga, moi, je pouvais pas faire les émissions avant parce que nayebaki te naloba nini, je suis pas sur place et biso toyebi internet ndenge fonctionnera. Moi déjà nafingama na bandenge tu na internet, balukanga na bandenge tu, nafingama na mwana na nga, na mwasi na nga, na famille, na baparent, tout. Donc nayebi internet ndenge fonctionnera. Moi, tu peux pas mener une image ya, ya internet mpo bakenda valide liboko ekatani te. Po internet, tout est possible na internet. Bakosilisa o tout comme na internet bakomatisa o yango. Naloba soki ezalaka mpo na internet nde baFerre na baFally basila babunga mpe lokola mungwa, mpo banoko wana niveau bazalaka traité na internet 24 heures sur 24, c'est compliqué. Ngai nalingaki nazwa nanu plus bainformation pour parler de ça. Alors nameki un peu kos'approcher, kosala barecherche, na s'approcher, parce que nde naloba awa, ngai bato mosusu bakanisaka nayaka natuki soki bagaulois te. Moi, si ya pense, il faut me rapprocher de Ferre, non, se rapprocher de Ferre dans information wata vie nanga wera, tout le monde, je peux le faire parce que nazalaka au milieu du village. Donc moi, je viens parler que de la musique et puis na, na, na malamu nango. Donc nameki kose renseigner ya boye, concert ya Québec ezalaki déjà na programme ya Fally te. Bato bamonaki ntango Fally ntango Fally apubliaki programme na ye, Québec na kati ezalaki te. Eza ke ndenge biso nyonso toyebi ndenge ezala. Quand ils sont arrivés au Canada, Madina aza manager ya Fally, aye kozwa cope wana parce que Madina, c'est un Camerounais et d'origine. Aye kozwa cope wana avec l'un de son frère camerounais, a proposé que te, il faut nabetisa Fally. Biso, il faut to comprendre que moto alingi mosala na ye nde apesa yango valeur. Et notre Fally à nous, oyo analoba tant que Congolais professionnel aussi, notre Fally à nous aza professionnel. Il y a des choses, soki Fally asali yango, baartiste oyo batikali tosoutenir ye, tolanda oyo ye asali, mpo biso mpe tokweyaka na même ntango. Toyebi lelo nde eza validi. Combien des émissions osala, osala baerreur ya français, okobandela yango lelo te. Oyebi combien des émissions oyo lelo no oza, oyebi ke cameraman abi te, na expérience oza nango, so bapasse passe oplace nga caméra awa, ezala na contre-jour parce que osali trop sali, oyebi badégâts ya lokola ndeko na biso cameraman ayebi ndenge pile esilaka, ayebi ndenge caméra epelaka moto. Expérience wana ya chauffeur oyo asala baaccident ebele. Je pense que Fally mpe aza na expérience ya baconcert oyo abeti ebele, na bacontrôle azwa na baproducteur, na bao bamela ye, na bao basimbisa ye batouche, na bao basundola bamusicien na bahotel, baluka ndenge akozonga na eloko ya kolia. Alors lelo na rond bakomi nango wana, nofungola parenthèse moko. Ngai naloba eloko moko, oyebi que leki na biso Innoss'B, je te dis, jeune frère wana aza organisé à un niveau, nayebi te so nanu akotya bango bongo. Tozalaka na ba HB, tozalaka na baprince, mais kaka Prince nde aza manager ya Innoss'B. Moko obenga Prince na téléphone te pour parler sur production, bosana, jamais okosola na Innoss'B makambo. Aoyebi soki aotina mbala moko epa moto azokipanga, oti kopesa réponse te, peu importe. Et puis Prince moto aza manager, moko oswana boye te. Il faut koma, c'est-à-dire il faut koma na page na nini na bango, okomi, ozeli barépondre, otindi adresse na yo, numéro ya téléphone, eloko osalaka et tout, et puis ils auront le temps ya kotraite yango mpo barépondre après. Ta niveau organisation, c'est-à-dire que le contrat, ntango ozopesa boyokani, il faut ezala respecté. Aujourd'hui bato faut bayeba ke mokili évolue. BaFally wana bafonctionne na bacontrat. Bayaki kozwa cope wana brisque na niveau ya Canada, babeta na Québec, bayokani mpe cachet na bango, je connais pas c'était combien basengaki. Ndenge biso nyonso toyebi, bon, producteur apesa 50 ya cachet cash et puis 50 mosusu ya cachet aopesa yango avant concert, c'est-à-dire avant Fally amata na akota na scène, avant orchestre mobima ekota na scène, basisi nini. C'est pourquoi boremarquer na video wana, na libanda bato bazalaki ebele, na kati bato balobiki bamoni producteur amati mpo alobaka eFally boye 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 boye. Non, tozalaka même sérieux. Bandeko na nga bacongolais, le producteur amati na podium, tookende presque minuit na heure oyo faut concert esila ba 23 heures, c'est-à-dire na contrat bayokana ye bongo déjà. Bayokanaki bayokanaki contrat Fally na producteur, bayokana nde. Bayokanaki boye: producteur apesa Fally 50 ya cachet, 50 etikala kopesa Fally avant orchestre ekota na salle, c'est-à-dire avant concert ebanda. Son groupe d'accompagnement. Son groupe d'accompagnement. Et puis bapesa, apesa ye 3 jeep, moko ya ye, moko ya sécurité, moko ya staff. Déjà problème ebandaki wana. Jour ya concert, bakende bajeep, Fally azozela 3 jeep, jeep eye moko. Bon, bafaire quoi ete prese ya matane nano akende le to bajeep mosusu eyeka kozwa bato na salle wana. Bomoni, Fally était dans sa voiture depuis 19 heures na kati ya jeep libanda. Biso nyonso toyebi ndenge ezala. Par exemple, salle eza awa na Bandal Kimbondo awa, Fally mpe akozala nde na jeep liboso ya Tour Eiffel to na Joel Litin, avandi na kati ya jeep, azozela bapesa top kaya. Mais wana mpenza ndenge na ye, po à chaque fois baconcert namoni, nazalaka na Fikine, namona baton basala bamakambo. Fally azala déjà na banda moi. Aza wana, aza na kati ya voiture. Namona su na Baza souvent bon, même héritier comme ça kozala déjà, aza déjà wana, avai na kati ya voiture, batieli clim, azozela, azoyeba. Voilà. Et puis généralement toyebi ndenge ezalaka na baconcert na biso, fo monaki bato nde bakoma okota, bosali vidéo prise, c'est bon hein, bato batondi. Si c'était ça le cas, bato toyeba, tomona na concert mosusu oyo ya Montréal, je sais pas so ya deuxième concert oyo babimisa biso vidéo ya salle eza nano vide, mais Fally aza likolo ya podium. So bato babiki Fally kobeta te mpo bato basomaki billet ebele te. Mais il y a un concert wana, salle eza nanu, parce que concert wana esilaki vide bongo te. Faut to comprendre, Fally respecte l'heure. Soki concert ngai banda 18 heures, il monte sur podium, amataki na podium na ndamba bato, mpo biso toyebi ndenge ezalaka. Soki leader amati na podium mpe bato bayoki ke ah, aza déjà wana, bato babandi koya. Parce que na même concert wana, balakisa biso vidéo ya suka ya fin ya concert, babimisela biso vidéo Fally azobeta. Babimisa biso sikoyo concert ya suka mpe ya concert, omonaka esala etondaki nango. Mais Fally, pour le respect de respect ya contrat na respect ya bafan na ye, heure na ye alinga amata na podium ekoki, amati na podium. E bato ya mitema mabe oyo balingaka Congolais te, il faut naloba bongo, nayebi te si c'est des Congolais oyo Barwandais nde basala bavidéo wana, bafilme mpo bafaire croire na mokili que concert wana ezalaki vide. Mais osenga bato wana bayela biso mpe vidéo ya suka ya concert, nzembo ya suka Fally abetaki avant kita, mpo bato babima, tomona mpe salle vide. Après on va plus revenir ici pour parler de ça. Yokelanga eloko oyo: restaurant business class VIP Bruxelles. Yeye, restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko: o makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa bongo, biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles, bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge, lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali Bacongolais mpe Baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Donc c'est à dire, soki Fally asalaki, mpo mona kaka eza motema mabe, soki Fally asalaki na concert wana eyaki nanu plein te, eyaki bato ndambu, amati na podium bongo, kuna okima boya oya po wana se Fally aya na ye. Kuna to tomona ya producteur amataki kuna, kiloba makambo alobaki wana, Fally azwi problème na bango te. Yango wana nazoya, Fally aboyi. Yango wana nazoya. Fally ya ye azalaki na mutuka, basala baya sikoyo na plan, na deuxième plan, c'est na nini na bango nde bayokanaki na plan B que avant orchestre ekota na kati, avant Fally akota na scène, il faut asolde mbongo etikalaki ya contrat, parce que bamusicien bayaki, basali mpe balance, esili, bazongi mpe hotel. Bango nyonso mpe baye, batika, bavandi mpe na kati ya bus na bango, bazozela bapesa bango. Ok, babanda kobenga producteur na kati ya voiture, babandi kobenga producteur de 18h à 22h, le monsieur ne répond pas au téléphone. Je dis bien de 18h à 22h. C'est quoi vous remarquez na concert wana, engouement moko ezalaki libanda wana ya compliqué. Sikoyo so na kati kuna ye vide, bo bato tu bayaki libanda wana, so bakotaki parce que biso tobike yo value wana kati, moto eya ndeni yaya kuna mouvement, yo nde ozopesa position mpo bandeko mosusu baya. Ata biso ntango tosalaka basoirée, elekaka bongo. Babandi kobenga producteur de 18h à 22h. Oko le concert était prévu et s'il a, je crois, 0 heure, quelque chose comme ça, puisque Fally faut mata na scène à partir de 19h. Noko ayaki déjà wana, bandi kobenga producteur, azoyamba te. Alors le gars a dit: bon, c'est que le contrat n'a pas été respecté ndenge bayokanaki. Biso nyonso toyebi ndeko na biso Fally. Tomona awa mutu moko aleka epa papa Molière na biso apo alobaka Fally escroquer 30 000 $, mais on avait eu le temps de l'écouter parce que ye nde alekaki. Eza ndenge moko na nde producteur wana asalaki. Mais après, ntango Fally ye alobi te, ngam na escroquer mbongo te, contrat nde moto eleye 30 000 $, parce que moi je me suis déplacé ti na frontière, mais le gars n'était pas organisé mpo nasala badocument nyonso, orchestre ekota. Navandi na frontière ti tokomi ti 23 heures, nabalusi mutuka na ngai, nazongi. Tozalaka même sérieux. C'est ce que Fally asali mpe na Canada, na Québec. Bayokani afuta ye 50, etikali. Bazobenga producteur, azoyamba te. Et le producteur vient rappeler Madina après pour dire que non, écoute, vraiment sala tout, artiste akota kaka, comme ça na récolté, parce que soki artiste akoti, bato bakofuta babillet, bakokota, comme ça mbongo wana babillet na récolté. Pardon. Alobi na Madina, pardon, pardon, pardon. Après ba soubresaut wana nyonso, producteur ya concert wana Québec abengi Madina, qui est le manager ya Fally. Alobi voilà. Oui, abengi Madina, alobi na Madina: en tout cas sala tout oconvaincre artiste Fally akota, mata na podium. Comme ça soki Fally akoti na salle, bato bayoki ke Fally amati na podium, foule nyonso ya bato baya libanda bakokota. Comme ça, quand les gens vont payer le billet, ekopermettre nga na récolter mbongo wana babillet mpona kokisa 50 etikaki na solde. Madina déjà yebisi: nous, na niveau na biso ya orchestre, on fonctionne pas comme ça. Je sais déjà que mon patron ne va pas accepter. Ondima te mpo tofonctionne bongo te. Puis wana comme loka tosala deuxième contrat, parce que dans le premier contrat, c'était pas comme ça. Sikoyo na minute oyo tozokende déjà 22 heures, donc concert etika na 2 heures précis là. Selon contrat na biso, faut tosisa contrat na minuit. Fally akei, d'ailleurs azalaki na kati ya liste te. Sikoyo na heure oyo na bando oyo biso na ndimi te ka ondima. Puis effectivement biso d'ailleurs congolais tout, entre Guy et moi, yebi Fally, eloko bongo eleka te, eleka jamais mpa na ye. Et quand on l'a dit, Fally abi te, mpo ayebi yango trop, avivre yango trop, asubisa mpe trop. Amoni ke non, azeli jusqu'à 22h30, solution eza te. Noka baloli jeep na ye po azongi hôtel. Le contrat n'a pas été respecté. Et puis il a même dit net na minute, soki pas akokiseli nga mbongo, ayo opesa ngo na hôtel ata na 23 heures, sauf ona mata pour 1 heure du temps to 2 heures du temps na podium, non, mataka assu me paye. C'était ça le problème. Et Fally baluki bapesi orchestre yango. Boremarquer que même orchestre, pourtant balobaka Fally aye te, bazalaki na Canada. C'est pas que Fally azalaki na RDC, bapimele vite. Fally azalaki na Canada. Deuxième chose, bacongolais, Canada eza mboka mibeko. D'ailleurs mundele, biso toyebi ndenge bafonctionnaka. Soki contrat wana eza Fally moto arespectaki te, au lieu producteur wana aleka na internet to na TV kogobe biso basotiste, n'importe quoi, aporter Fally plainte mpo alobaki Fally aliaki mbongo na ye, abeti concert te. So au lieu aporter Fally plainte, ye apréféré aleka na média te. Et puis c'est pas un Congolais aporter Fally plainte. Lelo toloba boye, Fally en États-Unis, ça fait, je crois, depuis avant-hier, bavoyagaki, balongwe Canada ke États-Unis, azo continuer tourner sans problème. C'est à dire que c'est pas Fally, mais c'est les contrats qui n'a pas été respecté. D'ailleurs mpona biso mpe bacongolais, ole toloba mabe, Congo ekozala kaka négligé te. Babengani bacongolais boye, babetaki bacongolais boye, kutu congolais mo te. Au moins nous avons un Congolais qui nous donne l'honneur. Nous avons un Congolais azo se respecter, après azo respecter bacongolais mobimba. C'est-à-dire, quand un truc comme ça, c'est tous les Congolais qui sont respectés. Fally mpe reporter mpe. Akokaki mpe koporter producteur, voilà, mpona bapropos oyo producteur atenir na TV. Akokaki mpe koporter producteur wana plainte, parce que si le producteur pense qu'il a raison, qu'il a porté Fally plainte, pourquoi il l'a pas fait? Nde Fally obima Canada te, encore aza star. Tomona biso nyonso bapiske oyo bakanga bango kuta en plein aéroport mpona mambo bambonga, mambo bakasho, bafuti mpe na bamonde na banini, bazongisi ye. Afuti, afuni ne Fally te. Fally mpe aza mpe inquiété mpe alongwe mpe Canada, aza lelo na États-Unis. C'est-à-dire, le contrat n'a pas été respecté, point barre. Donc wana eza mpo na ngai eza badistraction. Mpo na biso bacongolais, tozala fier na congolais na biso oyo azopesa biso valeur wana. Ole tozalaka bacongolais nde banaïve ya Afrique? Non, nous avons quand même un Congolais oyo so boyokani asali, so boyokani ntango osala te. Bien sûr, peut-être les autres vont dire que non, pour le respect ya bafan, respect ya bafan, certes, mais Fally, hormis kozala na bafan, aza na équipe oyo accompagnaka ye. Ntango babeti concert wana, efo afuta bango. Donc c'est à dire qu'au retour, ye so azwi mbongo te, aexpliquer na bamusicien ke nazwaki te, nafuti bino te. Ça aussi, ça sera un autre problème. Donc ki professionnalisme ezosengaki borespecte part ya contrat, ye mpe asali part ya contrat na ye, voilà. Ah. En tout cas, ingénieur Alex, bato babengi ya kosakana te nake boyoki lelo na osenga wiski wishi atya numero na wana makambo mosusu tolepasaka panga babengaka yo moko omona telefone ndenge epasuka. Fallait continuer euh, tourner na ye akesi ko na ngambo ya États-Unis. Nayebi te mpo bato mosusu mpe baloba apesa ye bavi na bango. Nazalaki na baken Piana, nazalaki na bacheri Mombaya, nazalaki na ba Aidor Bokwala. Bato ebe bapesi bavi na bango nde balobaka na français, autant de tête, beaucoup d'avis. Bato mosusu bareproche mpe moke bureau. Bureau esali nini? Mpo na bato mosusu neti deuxième concert wana oyo bato bafilme kaka na ebandeli, mpo nga naloba noke c'est vrai que normalement video wana ezali na ebandeli. Pourquoi Fally na playlist na ye toyebi yango, banzembo lokola ba Tout le monde danse wana eza banzembo ya matelaka na ebandeli, oui. D'ailleurs ezalaki nzembo ya liboso pako mpo nga na version vidéo originale nango eya ekoteli na ye. Mais bato ebele mpe tomoni ba réseaux sociaux babi Fally alalisi mwa moke côté promotion ya bamakambo na ye. Bapesi ka exemple tournée oyo, hormis ntango mosusu biso kolobela yango boye, ye moko star ezalaka ntango mosusu aposte kaka badate, basala publicité mpe na pub ntango mosusu avec une communication verbale. Babi côté wana la star, c'est comme si akomi olembisa mwa moke. Bon, et puis il faut toyeba eloko moko na likambo ya baconcert. Moto aza censé ya kosala promotion eza artiste te, eza producteur ou maison babengisi ye to moto abengisi ye mpo abeta. Nga solo oyo nalobi Valdi ya kosala soirée awa, c'est d'abord moi qui fais la promotion parce que naa na posa soirée na ngai esimba, eza business. Fally bafuti ye mbongo na ye ya cachet et au retour yo mpona orécupérer badépense no nyonso osali, il faut ça la promotion, bato baya basomba billet. C'est pas Fally. Fally afficher badate na ye na respect ya bafan na ye, excuse, na respect ya bafan na ye, afficher badate ne mpo bafan ne bayebaka Fally na telle date azala na Montréal par exemple to na Québec to na Toronto. Mais eza deya promotion. Bato bayebi te, tokɔtaki na page ya Fally, tomoni afficher badate na ye. Parce que promotion bato baoluka ya makasi wana eza na baproducteur nde il faut basala. On apesa exemple, bobengisi Fally akobeta na Madagascar, akomi boye na Madagascar, concert bato bayeka 4 personnes, nde faute ya Fally? C'est-à-dire il faut se poser. Ou bien boye obeta, babengisi abeta na Madagascar na stade boye boye, stade plein, bato bakufi, faute mpe ka ya Fally te? Stade plein esimbi mpo baorganisateur basali organisation bien, baréussi promotion, barespecte banorme ya promotion, basali promotion comme il faut et puis bazwi mpe lar na bango. Nga kutu d'ailleurs na koloba soki mpe ke bakosinga ke eza ya solo, Fally ayaki te mpo bato baza te, là je le condamne directement. Je veux dire, tant que professionnel, tant qu'un artiste, babengisi oyo, soki oza na concert, même moto aza mibale bafombi billet mpo baya kotala yo, Fally beta concert pour les deux personnes. Mais ce que Fally oyo biso toyebi, abeta Zénith na bato soki 7 na kati, asala concert, akokaka mpo koboya. Ntango makambo bacombattant ebandi, abetaka ti bato baya te na salle, deuxième Zénith na ye. Na video mosusu tomoni abandi concert, bato baza moke. Donc ça veut dire mpo na respect, moto ata aza motu moko asombi billet, betela moto wana concert mpo asombi billet ne mpo ya kotala yo, obetela ye concert. Donc moi je me dirais c'est bien beau ya koloba soki bureau ya, qu'est-ce que bureau a fallu avoir na mambo ya concert azokende kobeta? Babengi concert, Fally kobeta na Canada, c'est que bato babengisi Fally kobeta bazwi to ya kos'organiser, ya kobongisa makambo nyonso, bapromotion, publicité, tout. Fally aza ne ka artiste, aye ne kaka kobeta na salo. D'ailleurs tomona baconcert mosusu, concert eza lelo na 16 artiste akomi na ntongo nda bandi promotion ya wana ntongo. Makambo mpe ya bacarnaval wana esila, eza mama 1800 wolowolo. Yo mona neti na Canada boye, oui, Fally azwi bamatie na moto asala carnaval à car ya mambo esila déjà. Donc ça veut dire qu'il faut par contre Fally à respecter. Soki tolobi ke te, concert ya Fally ezalaki le 19, mais Fally azwi retard, akomi le 20, a raté concert wana, toloba organisation ya Fally, direction, comment vous bokoki concert bolongola artiste? Artiste amiyeli deya na Canada, aza wana. Même soki concert esimbi te directement, toloba ou soit Fally abanda opona motu nini faut osala na ye contrat, maison nini il faut kondima osala na bango contrat po esimba bien, je sais pas. Mais moi je pense qu'il était là, eza na bato oyo babengisi ye, les organisateurs nde baza censé ya kosala promotion na publicité po concert eleka bien. Ti oyokaka instrument ezalaki mabe mpo Fally mpe akende ozwa instrument mabe. Mais arrivera mpe okesala ntango mosusu contrat na maison de production mosusu na baclause na bino yo kozwa ntango mosusu par instrument, tomonaka mpe na artiste. Na artiste monene te. Instrument ezali neti bato balaki dube banotambola bainstrument na bango, baki bainstrument ya bongobongo te. Bon, ok, je t'explique. Normalement na, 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 na baartiste ya minene mm. bagroupe lokola, lokola bakasavu wana batambola na bainstrument na bango et puis batambola na bainstrument na bango na genre ya baconcert ya minene neti bastade de France wana baanniversaire bani baye na bapodium tout eza ça dépend ya baconcert puis ça dépend ya contrat oyo ozwi na moto yango mpe nangi napesa yo mpe exemple ke ngai naza na, na voiture na ngai par exemple Noah nayebi soki nde naza awa ngai na contrat na ngai so obengisi nga mbongo ya transport oyo faut déplacer biso na na voiture na ngai nord eza climatisé tout 20 dollars wana apesa nga yango, bakisa yango na contrat mpona kodéplacer motuka na nga. Yo moto obengisi obi te, nga mpe na na noa kaka neti ya yo eza mpe climatisé, eza mpe intact, okotala olia na dépenser 20 dollars na na motuka na nga na otie disposition mine ozobonga na oboya pwana parce que so natali na monaki eza. Tozo aider kaka culture na tozo aider kaka baartiste na biso. To nalobi makambo eyaka mpona promotion wana. Omoni lelo oyo nde tolobeli omo bike producteur nde moto akoyeba ndeni ke bona obeti Fally par exemple to na obeti Héritier na showbase, producteur moto akogérer mamba pib. Mais kota mpe artiste mpo na kolueka litie na l'agréable, akota mpe part wana ya mbongo wana ya promotion oyo moto producteur yanga asala, ye asala wana ndenge na ye mpo esala kaka bien. Bon, sikoyo Bon, tunanga to na ye na question oyo. En tout cas, nazwi yango mwa trop, nazwi yango mwa trop. Bato bazobeta sete mama pib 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 e tokoshite susu. Bato baloba, bato nde baloba na biso lelo oyo ke akan publicité ya Stade de Martyr ekobanda, bato bazodéranger nde biso po numéro a Fally ezalaka affiché wana te, numéro ya vedi bayete ezalaka affiché wana te, telefone na nga nde. Bon, voilà. Vibration. Bon, ndeti awa sikoyo, ndeti awa nde nakoloba na rejoindre yo parce que si on parle du Stade de Martyr, eza Fally nde F Victime nde ezobeta, donc c'est eza production ya ye moko. Bah, franchement, il est censé osala makambo nyonso so asala yango bien te, tozongaka a po tolobaka eke bien te. Là, franchement, je sais pas comment ils font l'organisation na bango, mais je pense que côté kuna, il est censé osala yango. Mais na oyo nyonso etikali, si quelqu'un azoluka publicité ya Fally, Fally amisalela déjà publicité depuis ntango abandaka koyemba musique po akóma oyo aza lelo, eza publicité mobimba déjà. Parce que moi, je ne vois pas Michael Jackson babengi ya obeta na stade et vous attendez Michael asala nini? Aloba non non, j'arrive. Ou bien bon, ok, tozwi vie na biso mopao, tozwi vie na biso mopao, bayebisa ye ke non, vie alobi pesa mbongo ya promotion, nga mona misalela promotion ya concert nanga te. Maison ezobetisa oyo, on te dit que label wana eza organisé, eza cope na bango basala. D'ailleurs, bango baa na ndemo parce que yo kozosala yango mpe na négligence mpo ozwi deya cachet na yo. En fait, ntango baartiste bazwaka cachet, nazoya siko te, toloba bien professionnel mona baartiste ya minene lokola baFerre, baFally, baKoffi, baWerra, efonctionnaka bongo te. Yo moto obengisa nano, obengisa artiste lokola Fally, opesi 80 000 dollars ya cachet na yo moko, oyebi te ke so ozwi badépense, aexigeaka jet privé, exige botel ya ba 5 étoiles, c'est-à-dire okomi na ba 200 000 dollars ya dépense. Yo onéglige promotion pendant récupérer l'argent, oassure. Très bien. Ocomprendre? Est ce que oassure okone? Et puis motu te osala promotion na bolingo koleka yo parce que yo nde oza na mpasi wana odépense. Ngai nazwi cachet na nga te, ngai naolobake naza Alex, ngai naa deya Fally kombo epanda. D'ailleurs, so nasengo 80 dollars mpo naza Fally. Et puis soki otie billet 200 000 francs mpo oyebi ke Fally moto aobeta, bato bakofuta billet. Sikoyo yo osala ke bato baya ebele mpo récupérer l'argent na yo parce que nga ata so baye 5 personnes naa na cachet na nga nabeti ti. Et puis yeba ke eza lokola motu yo louer nga na louer car na nga, nga napesi yo chauffeur ake tuta yo wana prom to ba te chauffeur na ye nde moto atuti bato baloba non poani. Ntango yo louaki te, ozalaki censé ya kozwa volant yo moko te te. Nga ntango na louer, apesi nga chauffeur, chauffeur nde nde atuti. Chauffeur naza censé ya koprotéger mutuko mpo mutu mosusu mpe il faut alouer, ocomprendre? Non, parce que bazwi l'art. Donc eza lokola mamba baFally na niveau ya baFally bakomi nango. Fally akopesa date na ye so bosenga asala video nde tamoni video asali mpona baconcert na ye. D'ailleurs, mpona baconcert na Toronto, asala bavideo depuis ya na Paris mpo alobaki no boya na Toronto, tobeta jour tel na salle tel. Vraiment, bato tu publicité ya star nyonso monene yango wana nde asali. Le reste etikali o panneau, o affiche, o banderole, o bamédia. Bino nde maison oyo bobengisi artiste, bos'en charge nango mpo concert eleka bien. Nga na ozala deya contre ata na bakono te. Héritier akoma osala publicité ya concert na ye te, bato babengisi ye mpo abeta, bango nde basala publicité. Attends, merci ingénieur Alex Omoke Male Male Benasuka. Tomoni pe na côté mosusu kuna, tomoni artiste et musicien Jésus de Nuance, ye pe alaki biso Stade de Martyrs. Nayebi te maloba nini okoyebisa bagaulois. Bon, nga déjà soki Ferre ya obeta Stade de Martyrs, je dirais c'est une très bonne chose, c'est un Congolais. Je répète encore. Oui. Voilà encore une fois drapeau ya Congo et au Pepa Stade de Martyrs. Non, le bama bete, mais ce que je trouve mal dans mon émission, oyo bagaulois bakoma oloba te stade wana yango te oyo ya biso nde kozala danger te, wana ekomi ekomi par archaïque, ekomi périmé. Eh, bamama mosusu tozosala mpe ekomi périmé. Même nos enfants babotami lelo, est ce que oyebi que ngai namona, namoni, navanda, namoni bato baoloba: "Ah, Innoss'B, Innoss'B asala émission bande bande eti suka na anglais. Ah, Innoss'B." Eh, congolais lelo ezokama, moto asala émission na anglais, et puis moto asala émission na anglais, Innoss'B, il a 24. Moi, ma fille alobaka anglais, alobaka espagnol, nga kuna nayokaka te parce que atangaka yango na ntiki. C'est-à-dire, classe ya lelo eza classe alobi te. Moto asala émission na anglais, mais eza normal mpo na Congo. Eh, Seigneur, mpo na Congolais, c'est extraordinaire. Asala émission na anglais, bakomisango kutu na polémique. Aza il a 24 ans. Lelo baFerre baza soki na ba 45 ans, oluka Ferre alobela anglais to français ya bien. Lelo biso totangaka mai omo mbe ama, mais bana na biso lelo baotanga anglais, espagnol, portugais na ntiki. Biso ntango toko, biso ntango tokolaka, Android ezalaka te, mais bana na biso lelo pesi telefone Android, azosala mamu na yo moko tata okokosala te. Vraiment, Congolais azokamwa mpo Innoss'B asala émission en anglais. Mais moi, je dirais oyo ekomi likambo mosusu. Donc ça veut dire, c'est pour dire que Bagaulois, soki Ferre akobeta concert na stade na décembre, nayebi te eza na quel mois, bozala bozala focus na stade, na stade Ferre akobeta, bosoutenir artiste, parce que encore une fois, drapeau na biso ekopepa na stade. Promotion ebanda déjà, ekende bien. Ole bobanda oyo, ole bosala promotion, parce que moi, je trouve que bazalaka, napesa cet exemple, moto lokola Makaus, au lieu de parler album na, album na bango basali, dynastie eza na terrain na artiste, lui, il prend le temps, atie caméra, eya baye na ye kofinga soki nini wana esimbi ngai na komidembika, ngai na kolongola bilamba. Mais vous faites, vous parlez de quoi et puis vous faites quoi à la fin? Ferre, soki eza ya solo, je dis entre guillemets, parce que toyebi makambo ya internet mpe nde ezala, soki eza ya solo, Ferre obeta stade, c'est que Bagaulois, banda lelo déjà, toza na mois d'août, bobanda déjà kos'organiser. Préparez-vous, bobongisa bastratégie. D'ailleurs, bomeka kocopier oyo ya bien ndeko na bino Fally akosala na octobre. Bino mpe bocopier oyo ya bien wana, bozwa, bobanda déjà koéviter kofinga, mpo lobi ntango bokocopier oyo, oyo bofingaki lobi, bawario mpe bazonga bino mpo baloba: "Tala bilandalanda." Donc tozala mpe ya mwa mayele, botika kofinga, botika. Oyo akobeta stade le 29, Fally, aza Congolais lokola bino mpe bobeta stade. Par contre, bobanda kobongisa stratégie na bino, ndenge nini stade ekoleka. Botala oyo ya malamu Fally akosala, bozwi, oyo ya mabe bobwaki, mpo ebakisela bino mpe ya plus. C'est-à-dire, ndeti Fally, ntango abeta stade, kote nyonso oyo bavie ya Wenge barataki, ye akosala même bêtise wana te. Ye, il faut aleka. C'est que bato tu baobeta stade après Fally, il faut baleka stade oyo Fally abeti. Hein? Papa Firmin Matoto atala biso, mama Iget Mulunga bavandi. Donc ça veut dire que il faut batala ndenge nini Fally azosala. Ndesi lelo tobetaki lisolo ya pelouse, il faut balouer bâche et tout, mais bomeka bolandela, boyeba bâche yango bazwi yango wapi, basali ndenge nini, basololi ndenge nini, mpo bino mpe boyeba nde bosala. Jour Ferre part obeta, bazwa mpe bâche. Olie namonaka boannonce stade affaire, bokomi dia kotia bavideo mpona loba wana eloko te. Moni stade wana, stade ekobunga stade. Soki ole bosala promotion na bino, bosalela nde Fally promotion. Soki stade ekolimwa, omoni ndenge eza wana, eloko te, kuta ekobeta te ya biso nde. Oh, bosala kasi promotion ya Fally. Bino na minute oyo bokoya te, puisque namoni stade, stade oyo baannonce eza na date te, eza na mois te, eza na heure te, eza na jour te. Te, ye mo artiste abaye balukile badate mpona Soki eza nanu te, alobaki balukile, eza nanu te. Donc c'est-à-dire, na minute oyo, bozonga na kati ya babureau, botala stratégie nini bosala, boluka date, bozwa temps ya kotala, et puis bolandela oyo ndeko azosala ya bien, bozwa mpo eloko ekende bien. Donc nga na koloba encore bonne chance, et puis naosoutenir Bagaulois na Ferre mpo na stade na ye, et puis na Héritier. Héritier mpe aa na stade na décembre awa, tozosoutenir, parce que eza nde Congo ezogane. Soki lelo bajeune bakoma obeta boye mpe kosala bien, pourquoi pas lobi tomona bina file, tomona mpe Maestro, tomona mpe Robino na stade wana? Voilà, mpo vie na biso kesi moto afongola stade, aza moto ya liboso abetaki na stade. Après toyomona bavie na biso Bawenge, tomoni bamopao, tomoni bapapa oyemba babeti, et na époque wana ezalaki bien. Donc lelo mpe, voilà, lelo mpe soki Fally abeti stade, lobi Ferre abeti, lobi kuna ozala Héritier, lobi kuna tomoni Robino Munduibu, lobi kuna tomoni Maestro Fabiga, lobi tomoni, ezaka plaisir na biso Bacongolais. Très bien, ingénieur. En tout cas, tokomi vraiment na suka. Bandeko batala ye biso, Cédric Lilia Mawemankoy, la bière internationale, la passion mbote. Merci na Yeme Osé Moukoul qui était derrière la caméra. Donc vous comprendre vraiment, derrière tout comportement social, il y a une communication. Naza vraiment moi malade, yango nazobunda kaka po ata le son nasal wana esonné. Donc tokebenaki beaucoup, donc ya mwa grippe, donc edérange bato ebele mpona bato bakomeli nga ozoloba bien te. Boye na boye, naza ya kobela. Ololoba kendekana kuna na ria so mpe wapi pour lier l'utile à l'agréable. Tokomi na suka vraiment ya communication na biso mokolo mwa lelo. Nayebi te eloko nini okoloba na suka. Ntango mosusu ozwaki chance na tuna question yango te. Soki ozwaki na eloko moko oyaki na motu okobimisa. Te likambo ya suka ndenge naloba kaka euh, artiste na biso Sarah Lula ah ouais. aobeta na catalogue plus et passeur na biso Nana Bonduka samedi ya le 17 ah ouais. vraiment euh, na bato oyo baza na poto baolinga baya oyo baoya boye awa ba voilà donc baya na restaurant catalogue puis c'est pas sœur na biso Nana Bonduka Sarah Lula aobeta kuna et puis naosenga toujours na bato nde nasenga na baémission bakende na page ya YouTube ya Sarah Lula batélécharge nzembo ya sika voyage eza wana euh, Kasai oyo asali featuring na Bill Clinton et puis napesi mbote na na gérant na ngai Chance Lombolo hein moto ya mokuse mais mwa mwa makambo ezalaka mwa minene eh, mbote na bato nyonso balinga bonne musique merci na yo Valedi Tambwe na Ken Piana et puis euh, na ba warrior na ba gaulois na ba spiritas na ba nzoyi na ba latino babenga banani bakofifil na ba villageois bato abina file donc bato nyonso balingaka bonne musique ya robino te ba villageois bato ya maeso fabrigas ah. donc napesi napesi bato tout oyo balingaka bonne musique mbote nzambe apambola bino. En tout cas, merci, merci vraiment tokomi na suka bo s'abonner lisusu massivement dans le site. Siko ndeti lelo boye boloba pe Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. This is London. This is London City.